Babouton na yo emonana, batache noire emonana. Yo kokotinda bafinga bamaquillage ya bato te. Combien de fois baclip ba ebimi asindi ah, bamaquillage mabe, bamaquillage mabe. Bino boya na mbongo, boya na droit ya erreur te. Bino boza capable boke na magasin, obimisi mpe 5000 euros, 10 000 euros, osombi elamba mpo bino mutu boza bastar. Babiso oyo so tobisi ya 300 mpo tosomba eloko, eza deja ebele mpo na biso. Mais combien de bato, combien de fois osalisa Cindy baclip ya bilamba mabe? Kaka pas plus tard te, pipuyu soki pupiye pupiye awawa, olatisi ye le corbeau et le maître renard, olatisi ye elamba oyo bazwa yango mpo baforme le corbeau na dessin animé. Ndeke oyo ya, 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 ya sorcière bien magnifique wana oyo azalaka na baingals, eh? Olatake barobe ya, ya mama ba Nelly, Nelly Hobson, Henriette Olson. Yo kenda koluka ti bilamba ya Henriette Olson, olatisi Cindy motema. Me oza na bambongo ebele, yo kokotinda bakritike banani? Biso tokritika bino mpo boza ba riche, boza ba superstar oyo bino mo bobengaka ba internationaux. Bino boza ba, il faut ba professionnel ba entourer bino. C'est normal to critiquer bino. Biso tokende osomba bilamba biso moko na ba misu na biso moko, mais bino yo moko tina age na yo omona yango normal koata ba pantalon na bilamba oyo mama mi atika otiaka na ba poche na yo, ba blouse ya mama batu pe ya son âme atika olokabola na basere na yo, yango wana yo okotela yango na basene. Tolobaka, tolobaka te, tolobaka te. Combien de fois nga na mona yo na ba ozobeta concert mais na bilamba ya pauvre mama ngabi? Me mwa mobali oyo aza na bandeko ya basi, bilamba mama bandeko ya basi mutu bakabolaka, u soki ozwi opesi bana no ya basi, koma ye moko azolata yango. Toloba te comme yo moto obandi zonga sika bafingaki nga kuna, bafinga ngai une deuxième fois mpo nga mpe naya une deuxième fois. À nous revoir bientôt. Toyokani, hein? Ofingi na fingi eh. Na nga na mata Nathalie Milolo, mais namoni on dirait demande eyaki déjà kala, eh. Voilà, donc nga na yo ofinga te, eza normal. On n'est pas là mpona kovaloriser bino à tout moment. Nazalaka fanatique ya mutu te. Je vous aime bino nyonso, nalingaka bamusicien nyonso et je pense que yo kutu oza mutu oyo ngai nabetaka musique ne ebele, oza mutu oyo na musique na valorisaka mingi, eza yo par rapport à bamusicien mosusu. Donc so nasali analyse na nga, boza bastar, bozwa yango normal, bozwa yango normal. Des fois nakokotela bino awawa, natumbi mpe alia non, namona mama Elia nabenganga te, aza na numero na nga. C'est une sœur que j'aime beaucoup. Pour en comprendre, c'est normal, c'est normal. Okoba mpe bolamu ya mutu, mutu mpe azanga mabe te, mabe mpe nde mpe naloba bolamu na yo mago oza na mabe ebele, me nakenda olukaka bolamu wana te ya mokie. Ata bolamu moko ya mokie okoki kozala nango, nasala tu mpena nakende oluka yango, nakende koluka ata bolamu wana moke, nakotalisa bato. Yobi combien de bato baba kofutanga mbongo to nakoma oloba bolamu na yo, mais conscience ebiki nazwa mbongo te. Nazwa mbongo te, mais j'ai fait l'effort. Oh, pourquoi? bino bozalaka boye? So moto ayeka kosala analyse moke, otindi bafinga nga. Garçon, nakoki kofinga nga lelo ti mokoya na ofandelaka yo na Cindy. Et puis baanalyse, nakoya kofandisela bino bato fo kaka fanatique. Moto abakende na kosi, nakoya mpena, nakokota, nakokota mpenza. Cindy, omoni so yo moto otindi bafinga nga ta mwa ntango nakumisa yo, tika etikala bongo, tika etikala bongo, mpo modele nakofandisela yo. Moi, j'ai rien à perdre, mama. Bino bato bokufela, bokomolela. Soki nayebaki, soki nayokaki, soki nayokaki yo moto oyemba, otika bavoix kuna. Ntango bashushu baokufa ofele, yo linga so moto akufi yo mpo zwa, eh? Mpo jusqu'à là, yo kutu ozolekisa na temps ya kobota. Ata babi kobota eza ya Nzambe, ya yo ezala so likambo ya Nzambe te. Ya yo, yo moko oyebi makambo na bino bosalaka kuna, mpo eza normal te. Nzambe asala mwasi moko te ko abotaka te. Soki omoni mwasi abota te, seke eza retard ou faut komona bamédecin ou sperme mobali ese esalama, esala trop. Mpo mibali mpe bazala bongo, en force okende opesapesa basperme. En plus, ye aza grand maître ya komelisa bana bato basperme. Surtout ebonga kutu mibali oyo basala bapénétration, mais mibali oyo baza kaka o oh, oyebisi bana bato na micro, ebimi dans le vide boye. Ekóma na moment moko, yo ozoluka yango mpo okende na fécondation, mais ezoya te. Ntango nga nayaka na analyse na nga, a natiaka bato te. Bino mpe boyaka na ndenge na bino, mpo bato su bokoma. Nga na ye compte à rendre na nga na Jean Robert. Bobandi kofongola bapanel na bakombo ya bato mpo bobenda baabonnés. Mpo ngai na ye a naye na likambo ya mutu te, naye na likambo ya nayaki na sujet na ngai ya chouchou danseuse akufi. Ye atindi mutu bafingi nga, ngai nazongeli Jean Robert. Alors bino, ntango bofunga bapanel na bino, bozela te ke bato bakosala barèglement de compte na bango, mpo ekomaka makambo na bino ya bapanel na bino. Ah, mama Kongo, yo oza niveau ya Cindy te. Nakozala niveau ya Cindy te, mpo Cindy ayembaka, ngai nayembaka te. Nakozala na niveau ya Cindy te, mpo Cindy aza na mobali oyo aséquestra babasi badanseuse pendant des années, azwa baalbum na banzembo ya bamusicien, ye alela yango mbongo, akoma multi milliardaire. Donc ngai na Cindy tobeta nini moko te. Ye aza star ya musique, ngai naza mutu nasala baanalyse. Donc boyaka na ngai kofongola ngai bapanel te. Mama Kongo, niveau eza te. Ata obeta makambo ya niveau te, aza peut-être na niveau, mais kozanga mutu ingeenge na ndako eswaka. Kozala mpe na mbongo oyo moto akotika nango te. Okokɔta magasin, osombaka bilamba mikolo. So okoma osomba bilamba bana, ekomi nasombeli neveu, nasombeli nièce, nasombeli ndoi. Yo moko oza na ndoi te. Eza mpe kaka faiblesse, mpo bino bomona kaka niveau te. Mabala mosusu mpe ebongaka mpe opesi mutu nkombo ntango azomata na bascène: "Oh, le fils de mon mari, le beau gars de mon mari." Ebonga mpe loba mpe ya biso. Voilà, ntango ozokende mpe bafingaka bato, se concentrer na minute oyo aza nanu na basperme oyo ezokende. Ye mo alobaki métier, alobi 17 ans ere yango oyo, mpo Mbilia Bel akóma kolela. Mpo bino bomonaka so moto aye kolela, aye kopesa conseil, boye manquement, boyaki manquement ya Mbilia Bel. Toyaki mpe tosoutenir yo na mobali na yo. Kuta bato te, mobali na yo ya monde ya musique. Ngai na oprécise, aza mobali ya monde ya musique, mpo na ndenge ya solo toyebi sika bozalaka mwasi na mobali te. Na monde ya musique aza mobali na yo. Ere yango oyo, parce que bino baéchec ya baninga eteyaka bino te. Kolela baninga bamonde na bino ya musique eteyaka bino te. Bino soki bino mutu boza na plaisir, bobosanaka. Vous êtes comme ça. Ozolia na basani na mbele, obosani basani na plastique, obosani ere ozolia na likasa. Omona moto alia na likasa: "Ah, c'est dégueulasse, hein? Ah, comment ils peuvent manger comme ça?" Mpo eza na bato ebele baya poto, hein? Ntango bazongaka Afrique, bazomona biloko mosusu dégueulasse, babosani ke bango mpe bawuta kuna. Olie balakisa bato ke moni ntango tozalaki awa, tozalaki oyo eza bien, nzoka nde eza bien te, il faut tochanger. Bato mosusu babosani ke bazalaki na kini, bazalaki kosumba na batoilette ya coup direct. Osumbi mpenza ni ekiti, donc guzu amateli yo, ozoyeba te. Nzoka nde ntango yo ozosumba, guzu moko esa amatelaki yo kuna, ekoti, ozoka kaka libumu pasi, libumu pasi, nzoka nde guzu. Oui, guzu ko bozomona nyama yango eh, guzu ake kosala yo banini, mais yo kokoma kuna na kini, oh mais ça sent pas bon, ça sent le caca. Nzoka nde lopango na bino moko okola na toilette wana. Soki yo ye poto odécouvrir baignoire, douche, makambo tout, hein, obosani. Eza bongo mpe basi misusu bazalaka neti basindi motema, afandi wana, azobosana ke alia lela, aobosana ke Goda lela, aobosana ke badanseuse mosusu baleka wana balela. Ye azomona ke oui, je suis madame Olomide. Obwaka ye bamabanga ebele, eh, na ing Sindi Motema. Oyaki concert ya barèglement de compte, obwaka ye bamabanga ebele, mais obosani ke avant yo mama bimaka bimaka sukaka na balcon. Obosani, obosani ke yo kutu okomaka chanteuse te, mais ozomona nde bazo mpo yo oyebi Kofi. Yo oza lokola mama oyo te ke batuna oyebi Mbili ya Bele, soki Tyala Mwana abi nayebi te, mpo na Kongo ekipaka televizio te. Na Kongo ata mpa na bino televizio eza te. Omoni orgueil oyo ya mwasi wana, ya mwasi wana oyo akoma kocorriger Nzambe na tioko, eh? Oyo batuna ye, aye na plateau, baotuna ye Tyala Mwana, azokoignorer Tyala Mwana oyo na biso bana mike toyebi Tyala Mwana. Bomoni ye bango sika basuka, soit disant ba appelé de Dieu. Yo mpe orgueil wana oyo ofandeli Olomide, ozobosana ke basi mosusu baleka wana, badondwa, me bakoma kolela parce que bino bobosanaka mbango. Aton baye korappeler oke babala yango na passeport nini, mpo ye azalaka na double passeport. Aza na passeport mosusu ya Olomide ya rouge, ape na passeport na biso ya bacongolais. Soki aza na Kine akomi congolais, soki aye na Poto akomi lifalansa. Batuni yo, yo otindi bafinga nga, bafinga nga lisusu mpo tosala yango bien. Boya ofinga nga lisusu, tokofanda kitoko mpo bino mutu bobandi. Un monsieur que j'ai respecté, l'artiste que j'ai respecté, là là là, je l'insulte même pas, j'ai fait le live normal et vous, vous venez m'insulter. Botinda tchaku na bino, batchaku bakomi kobaluka kuna ti bazoya wana mpo nanu bapantalon na bino eza nanu na valeur. Même ko bakoya kobake bapantalon yango kutu tokenda kodimina yango ezali ti. Bokeba na bato bayaka batchaku, eh? Baporte parole ya batchaku, mpo moko babalukaka babiso kutu bien, babiso kutu bien. Tchaku wana azopese oyo, tchaku azanga vitamine boye. Soki aza kopese nde tonga tobinda, ngai nabimela ye moko. Me so nabimeli yo moko Jean Robert, nasindi motema mpo tchaku na bino azopese te, azolia kitoko te, malonga te, santé médiocre, azomona mpe mpasi ya kokende otambwisaka bambwa, eloko eza te. Tchaku moko instable. Bisous, bye la famille.